Aboyi na ye kokanga miso mpo ayebi ke population esengeli a vivre na kimia avec impact na ideologie. Botala awa na butu vraiment tozali na kati ya boulevard Lumumba mingi mingi na mai ya mokali babengaki biso mbangu mbangu mpo bana mibali oyo bozali komona basuka na miyibi bango baboya kotika population na kimia. Mosala na bango ezali nini? Koyibaka ba mama ba plante na mitu, kobotolaka ba saki, kobotolaka ba telefone kutu ata oza na mbongo wana vraiment okoleka te parce que ezali misala na bango fo bayiba babotola nyonso yango mpe la polisi oyo ezali na mai ya mokali esalaki mpe bulo na bango kimia kutu tande basi bango maboko baza kobeta biso paipai lokola bana malamu me bana mabe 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 nalobi mbala misatu bana mabe makasi Boyoka bino moko komanda ndenge nini alobaki na suka masolo. 18 heures fo bavanda na ndako 19 20 heures so tozwi yo libanda tokonyata yo bana oyo bamonisi biso mpasi e surtout na couloir oyo ya likolo oyo.